Coucou, bisous. Babonane ebandi oya kala mingi te. Nzambe akosala biso grâce, tobela esu. Bonane, bonane, bonane. Me na bino alobela na makambo ya ngunda ya veka. Biso Bakongole, monoko na biso oyo, maloba oyo tobimisa na monoko nde ekozala jour moko nini kufa na biso. Tobelela veka noko na nga veka, hein, mpo bazala village moko na mama na nga kwa na bakoko na nga. Tobelela ye o Burundais. Sud Kivu sete tokabela na biso yango Burundi to mosusu ezala nango mpe kaka bien, mpo Bakongole topusi na ndenge moko. Sikoyo veka azalaki Burundais, lobi lobi ka awa ngunda yango mbangu boye. Asalaki ngunda yango wapi? Abwaka ye ngunda yango jour nini? Statut na ye oyo naokaki bato ya ngunda ezalaki ye, il faut okende na centre moko boye, ofandi, banyokoli yo nanu tututututu. Après, soki ozwi ngunda esimbi, bapesi yo ndako, bakoma ofuta yo. Sikoyo ya veka alongwe kaka na ngunda, donc mbala moko akomi Congolais. No, namona ngunda bongo te. Ngunda ke statut na yo ebaluki mbala moko asielzoeker, nde tolobaka na néerlandais. Akomi kaka nani, mwana mboka mbala moko. Tokeba na makambo tolobaka na monoko na biso. Tolobaka mabe. Biso Bakongolais tozala bato ya basentiment, tozala bato ya basentiment. Lelo veka mpo asangani na UDPS, akomi Congolais. Azalaki na bato mosusu, azalaki Congolais te. Donc kinationalité na ye soki lelo ebebi, epalangani, azala esu Congolais te. Totikala makambo wana, tolia bambula na bambula, baane ezopusana. Nzambe ayokela biso kaka mawa malgré masumu na biso, malgré nde tozalaka, ayokela nde kaka biso mawa. Totika bilobela lobela, totika baqualification. Lelo nayoka Fayulu akomi soki nani, Fayulu boye, Fayulu boye, mais Fayulu aza na opposition. Cible ezalaka moko, cible ebaluki opposition na opposition, oyo akomi boye, oyo akomi boye. Mais esopa biso te, esopa biso nyonso, mpo so otali bie, bato nyonso baotalela opposition na makambo eleka kuna. Mawa trop. Bisous.